Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso to batela yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko na Afrika. Mboka na biso. Mbote matondo mingi na bandeko balandi ya Vova mu télévision baye bazali tango nyonso na kokoba kopesa Vova mu télévision confiance oyo ezali bongo etando ye lisusu kolamusa moto moyindo oyo abungaki wutakala oyo abungisaki bongo bwanya pe mayele bwa bango tala tina ena Vova mu télévision ekelamaki na tina ya kozongisela biso bomoto oyo tobungisaki wutakala matondo mingi na bandeko balandi tolobaka tango nyonso ma ezali moto na kati ya bomo ya moto ezali bongo boyebi pamba te boyebi nde kopesa yo makoki ya kozwa boyano na kati ya maye maso oyo kotungisa na kati ya bomo na yo boyebi ete soki likambo oyo ekomeli ngai esengeli na sala boye nazongisa boye mpona koyaba kozwa biyano ya malonga solo bandeko balandi ebele ya bato balobaka soki olingi obombela moto moyindo likambo tsela ebongo na kati ya mikanda kasi biso ya bino tata ntsumbu mayemona moko ya bino mosali na nzela emission mikanda mya boyebi tolobaka ete maye maso oyo babombela bino na nzela emission oyo tokoya bongo kozipolela bino yango pamba te ndenge tolobaki boyebi ezali maye ya motuya na kati ya bomoi ya bato soki botali lelo mabele ya Afrika ezangi bongo kimia mabele ya Afrika ezali tango nyonso kokita se kokita situation ya Afrika ezali tango nyonso na se économie ya Afrique ezali na se intelligence ya Afrique ezali na se sagesse ya Afrique ezali na se économie ya Afrique ezali nyonso na se kimia na kati ya Afrika ezali te pona nini po Afrika ezangi bato bazali na boyebi ya solo solo o bakoki kopesa biyano na maye maso o ezali bongo kotungisa mabele ya Afrika tokanga bandoki mabe tosala ba conférence mabe tosangisa ba veille de prière mabe nyonso wana pona nini po tozangi boyebi ya solo ya tata mokeli talatina ena Vova mu télévision ebandi kotela bino émission kitoko mikanda ya boyebi po ekumbela biso na bino boyebi ya solo solo o ekosala ete tozwa biyano ya malonga na maye maso oyo ezali bongo kotungisa mabele ya Afrika matondo mingi na bino baye bozali kokoba na kopesa biso confiance surtout na émission na bino ya kitoko mikanda mya boyebi ndenge tolakaki bino mbaleleki tolobaki ete tokozonga kaka na kati ya mokanda oyo à qui attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais pona ni tozongi na kati ya mokanda oyo tolobaki ete ezali moko ya mai oyo ezali komona na kozala na biso ya mokolo na mokolo ebele ya bato kino lelo tozali kokoba koattribuer responsabilité nyonso ya bapasi na biso epai ya badirigeant na biso ya Afrique mais soki mokomi mokanda oyo ezali bongo fumu kosuki ya muzala pana na ngola topesi bango bambote mingi esika bango bazali na botosi nyonso oyo bazali mokomi mokanda nde tolobaka ete bango bavandaka ntango nyonso babalusaka makanisi na bango mpona koluka koyeba nini esengeli na koma nini esengeli na loba mpona koéveiller conscience ya l'homme noir pamba te l'homme noir azonga lisusu na kiti na ye ya kibokonzi azonga bon kozala mwana ya yambo ndenge tata akela likolo na se akelelaki yango uta ebandeli tobandi bandeko balandi tozongisi matondo ya mingi na bino bayebanso bokomelaki biso na bino bayebanso bobengaki biso obolobaki ete ya solo tata ntsumbu tolandaki aki attribuez-vous mais loka bolakaki ete bokokoba tozali vraiment wana liboso ya baitando ike po tozela nini yango bokoloba na eteni nango ya mibale bandeko balandi solo mokanda oyo ezali motuya makasi ezali vraiment motuya kasi tolobaka ntango nyonso lokola mokanda ezali liboso na biso tokokanga maloba te na bandi esika bozali deja bopesi biyano kasi kozala malamu ebimaka na kati ya monoko na biso biso na bino na kati ya mokanda bandeko balandi tokobi bongo mokanda na biso na page 13 kuna bayebisi biso boye concernant l'effet motivateur de la distraction et de l'immoralité du peuple qui souffre. Awa baye kotalisa biso kolandela mai o ezali ko motiver population na kati ya distraction na kati ya immoralité mais peuple o azali na kati ya souffrance to bandi bandeko balandi peuple o azali na kati ya souffrance esengeli taza na kati ya distraction to na kati ya immoralité même na kati ya mabota moto o azali konyokama asalaka makasi a trouver ba piste de solution kolandela mai o ezali konyokola ye mais soki moto azali konyokama koti na kati ya immoralité na kati ya souffrance et na kati ya immoralité pe na kati ya distraction to bandi bandeko balandi ekozala nkokoso pona moto abongo
alongwa na kati ya souffrance pe ba difficulté o yingeli. Kasi mokomi mokanda komeli biso concernant les faits motivateurs de la distraction et de l'immoralité du peuple qui souffre. Ba yebisi biso boy na kati ya mokanda. Au Congo, pendant que l'on se plaint de cette souffrance et de la misère qui frappe incessamment le peuple, ces mêmes individus qui souffrent, au lieu de songer à leur avenir, ils se laissent emporter par de vaines distractions initiées par les puissances colonisatrices. C'est pourquoi, à l'époque, ils envahissaient les différentes salles de cinéma où se projetaient des films qui influençaient les gens à être fumeurs du chanvre, assassins, prostituées, yankés. Puis, aujourd'hui, les nganda, bars et hôtels sont extrêmement fréquentés par les mineurs, jeunes et adultes qui s'y mêlent tous sans gêne avec les danses obscènes et s'exhibent très bien dans la sexualité désordonnée, tantôt à se moussant très bien avec les boissons alcooliques produites par des sociétés brascoles, des boissons alcooliques artisanales et autres soupes natolo selon les Quinois. Toutes ces boissons les réduisent dans les déshonneurs et par aveuglement, ces mêmes individus se lancent aussitôt dans la souffrance à partir des religions étrangères importées ici. Bandeko balandi kolandela maito tangeli bino loposo pemba yebi ete soki peuple ozali ko souffrir à côté si na kata distraction à côté si na kata immoralité et kozala na ye kokoso pour ko trouver ba piste de solution kolandela kokoso ezali bongo kotungisa bango to bandi bandeko bozolanda biso kaka kala mingi te awa kolandela maizali kotungisa mboka na biso babengisaki bongo fumu kusuki ya mzala pana na ngola witoleka bongo na chaîne mère apesa piste de solution kolandela bongo agression otozali nango ne partie est na biso ya mboka parmi maye o ya lobaki ya motuya distraction zali na kati pour comment tozomona ke na est ya RDC bato bazali kokufa mandoki ezali kobetama mais awa na kati ya ville province to la capitale ya RDC na Kinshasa comme si problème exact donc population a mis pesi vraiment la kati ya distraction la biteni no sabokeseni au mona ke bato comme si eloko exact na kati ya mboka na biso ba concert par-ci par-là ozomona lelo ba compagnie to tangi ba brassicole bazali ko betsa ba concert partout ba compagnie ya ba réseau bazali ko salisa ba concurrence ya ba danse mais aussi l'autre partie est na biso ezali bongo attaqué epai ya banguna nzoka nde soki ne leko o ndenge kaka fumukusu kya mzala pana na ngola balobaki to supprimer nando ba distraction na nzela ya ba bar na nzela ya ba hotel na nzela ya maemaso ya mabe ba flat da ba boîte peuple azala concentré mona danger ni nezali liboso na bango to bandi tango mosusu kino lelo nde tozwi déjà biyano na maizali kotungisa biso mais lokola monguna yebaki esengeli na maintenir population na kati ya souffrance ndenge balobaki na discours à Léopold II ndenge balobaki na kati ya charte de l'impérialisme bandeko balandi solo tolobaka tango nyonso émission mikanda ya boyebi tozwaka kaka mikanda oyo ezali kokumba boyebi soki lelo mokomi mokanda kokoma mokanda oyo aki attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais ndenge tolobaki na émission ya ebandeli ya mokanda oyo neleko ya président Kabila et neleko ya président Kasavubu fait président Kasavubu bato bazalaka neleko wana balobaka ke bango bazonyokola bango neleko ya fait président Mobutu bango pe balobaka ke président Mobutu azonyokola biso tango président Mobutu accueilli le fait président Mouzé Laurent Désiré Kabila ye balobi ke te na période Mobutu dozalaka bien mbongo pamba mais neleko ya président Mobutu bandimaka ye te prévani ba pillage salamaka mwa mingi babenga ye criminel babenga ye assassin babenga ye momeli makila tango Mouzé accueilli président honoré Kabila Kabangi aye balobi ku na sera Mouzé dozalaka bien na sera président Mobutu dozalaka bien tango président Kabila pa accueilli président honoraire accueilli président Félix Tshisekedi Tshilombo aye tolobaki on émission ebandeli bato bakomi te na série ya président honoraire tozalaka bien mais nini ezosala kaka ezali wana ekoba
nzoka ezali na bato moko babombami nsima oyo babombani na nsima ya bapasi nyonso tozali komona. Bandeko balandi soki bolandaki biso na émission mayele mabe ya mboloko bokososola biso ntango mosusu na esika oyo tokomi na kati ya buku oyo à qui attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais. Kasi tozonga na kati ya mokanda tokende koyeba likanisi ya mokomi mokanda ebombameli esika nini. Tozonga na kati ya mokanda kolanda mayema so tolobi awa distraction oyo bazali kotiela biso banganda babar bahotel baconcert par-ci par-là kosalisa kaka baconcours ya badanse bazosalisa jamais concours ya baesprit révolutionnaire banani bazokanisa malamu mpona mboka na bao kaka baconcours ya badanse nana amelaki 10 bouteilles nana amelaki tuki nana asalaki boye. Kasi mokanda poser question. Tous ces comportements voués à la distraction, mauvaise éducation et à l'immoralité du peuple, c'est le président Kabila qui en est l'auteur? Réponse non. Tolobi bien na ebandeli mokanda oyo ekomamaki na 2012 décembre 2012 kolanda bongo manaka ya bapaya. Do mokanda oyo ekomamaki tango nano président honoraire azali nano mokonzi. Mais contre la maille otolobi awa kino lelo ezali kokoba. Kino lelo ezali kokoba. Lelo pe président Félix Tshisekedi Tshilombo azali victime ya maille oyo elekaki na eleko ya moninga na uta ekobima. Pasi pe mawa esengeli ezaleli ya boyelonga kati na biso me po elonga kaka émission mikanda ya boyebi nde kokumbela bino boyebi ya siki siki. Tozonga kaka na kati ya mokanda. Question: est-ce que les Nganda, tels que Café Rio, Congo Bar, Férouz, Vis-à-vis, Mingedi, Vatican, Domi Bar, Bonbon Secret, ainsi de suite, car la liste est inexhaustive, ainsi que les boîtes de nuit, notamment Maison Africaine, Casabella, etc., ont été créées par le président Kabila sous son règne, ou bien c'était depuis belle lurité. Bandeko Balandi, Tobandi, toyoka kana banzemo bakulutu tozalaki epai ya Mingedi na Congo Bar tokendaki na Flamingo distraction ya lolenge na lolenge ezalaki ba Casabella mayema so wana esalamaki tango nano président honoraire nano azwi bokonzi te nyonso wana esalemaki kaka epai ya monguna mpona nini mpona komaintenir population azali kosouffrir na kati ya distraction. Bandeko balandi mokanda oyo ndenge toyebisaki bino ezali vraiment mozindo makasi tango mosusu na émission moko to mibale tokokoka te kosilisa yango kasi tozokende nango malembe mpo tokoka bo kososola mpo biso na bino tolongwa na ezaleli wana ya kofingaka bakonzi na biso ya mboka. Pamba te mokonzi ya mboka po azala na bokasi esengeli azala na soutien intérieur. Soki lelo ba occidentaux bazokoma na bokasi ya komanipuler ba dirigeants africains ezali po ba dirigeants africains mingi bazali na soutien intérieur te. Population zo soutenir ba dirigeants te. Moye ba dirigeants ba ko kozwa mikano ya bokasi po na bolamu ya mboka ezati. Pazo banga soki nazwi mikano o ebalani te na ba occidentaux tango bakotsanga moto population ko soutenir ngate. Preuve ani to lela musée ya kufa peuple moko te a revendiquer musée. Lelo to kumisaka héros na biso national Patrice Emery Lumumba, Mbuta Lumumba. Akufa kino lelo to revendiquer bango te. Siko ba dirigeant o bazotala ke population yango bazobatela biso te, bazo revendiquer biso te. Mais boni senge to bunda pona population wana. Yango zo senga biso na bino to longwa na kati ya ignorance. Cause ya misère na biso, cause ya souffrance na biso ezate ba dirigeant na biso. Et utaka bongo libanda pamba te to tangela ki bino charte de l'impérialisme, to tangela ki bino pe discours ya Léopold II tango azotinda ba missionnaire awa na mabele ya Afrika. Bandeko balandi tozonga kaka na kati ya mokanda poto kwa boko yoka biyano nini o mokomi mokanda pesi biso par rapport ya ba question ba poser ke banganda babar na ba kombo bokesini o totangeli bino ya likolo awa est-ce que ezalaki na période
ya président honoré Kabila Kabange tango nazana mokonzi pa mate biso na bino mokanda oyo tozana kati ya 2012 quand na bongo manaka ya bapaya. Réponse ezali boye. C'est depuis longtemps, bien avant son arrivée au pouvoir et même avant sa naissance pour les autres. Ce sont par contre les blancs ex-colonisateurs qui appuient cette distraction. Pour preuve, à l'époque, un blanc appelé Papa Démétriou avait récupéré la jeunesse congolaise et l'avait orientée à la distraction musicale. Or, cette dernière est une vie orientée aux ambiances, à la consommation de l'alcool et au gaspillage et à la prostitution. Dans ces cas, pourquoi incriminez-vous le président Kabila à cette matière d'encouragement de l'immoralité et distraction des citoyens congolais? Bandeko balandi, tokotia commentaire tene sika oyo. Ndimbola to biyano ezali mpole. Tokoti kaka na kati ya mokanda babi concernant la crise de l'énergie électrique. Pouvez-vous ignorer qu'ici, à Kinshasa par exemple, à l'époque, une ville moins peuplée et bien calimatée par des barrages, Zongo et Ntsanga. Bandeko balandi, surtout dans la mémoire ya Malunga, barrage ya Zongo et Salamaki na 1955, barrage ya Ntsanga na 1932. Na période où la ville province ya Kinshasa, ezalaki vraiment na bato moke. Tozonga na kati ya mokanda, commentaire kolanda bino, kolanda maitungi loba. Avec moins d'appareils électroménagers, mais tout Kinshasa était presque dans les noirs, excepté quelques communes urbanisées et quartiers occupés par le blanc et ceux occupés par des personnes dites évoluées. À ce titre, nous pouvons citer Kalina, Gombe Alelo, Limité industriel et résidentiel, Ngaliema, précisément Binza ma campagne, Binza Pigeon, Bandalungwa, Lemba, Matete Kalam, quartier Raquet, Matonge Alelo, Kan Nicolas cité Kauka Alelo, Imo Congo du 20 mai Yalelo. Dans tout autre coin, il y avait rarement des maisons électrifiées, notamment à Kitambo, Lingwala, ex-Seja Yalobi, Barumbu, Kishasa, Kasavu Dendali Yalobi, Ngiringir et les deux nouvelles cités, Njil Kimbatek et Makala, zone annexe, Bumbu Selembao Sangolozaku, Kisensu, Kaluka, Mombele, Mbanzalemba, Delvo, Ozone. Sans oublier que dans les cités et communes précitées, si pour les îles, les grandes artères et les avenues étaient éclairées, pour les autres, vous ne verrez de l'éclairage que les longs des grandes artères, le riz et les avenues étaient dans les noirs. Bandeko balandi tozongi siko na maito bane koloba par rapport ya barrage ya Ntsanga na barrage ya Zongo. Kinshasa à l'époque, ezalaki na appareil électroménager muke. Ne leko wana tozalaki kaka na ba congélateur na ya gaz, balongo tsa bongo ba mazout. Tozalaki na ba fer ya makala, ba télévision ezalaki rare. Bandeko balandi. Mondele atsaki kaka lumière na bisika oyo ya Vandex ko zwa province oyo ville province ya Kinshasa ezalaki na bato moke. Na Gombe ezalaki kaka bamindele bavandaki kovanda na basite oyo basalaki ntango mosusu ndenge molobeli ya bayindo alobaka bamaneke oyo bazalaki korepresente lolenge nini mondele ndombe esengeli azalela. Malgré nyonso wana ville province ya Kinshasa ezalaki kaka na éclairage te. Topesa bino exemple lelo ndakisa na bacommune ya Makala, tozwi ndakisa quartier Mabulu 1, Mabulu 2, courant ezokota kaka na eleko tozali na ne au 2022. Kobanda mondele aya kino lelo courant. Donc peuple wana bazata na trace moko te ya poto ya courant ya SNEL ezokota lelo na 2022. Ozwi ba quartier Kalunga na ba 2017 nde bazotila bango courant. Est-ce que molili nyonso wana ezalaki na Sangolozaku Lemba Bumbu ya lelo, Selembao ya lelo, Sangolozaku ya lobi. Kino lelo la kata ville province ya Kinshasa ezala bitene mosusu ata poto ata courant oyo ya SNEL ekomaka te. Bandeko balandi passion nyonso wana est-ce que ezali kaka na moto ya président Kabila? Ezalaki na motu na ye.
À qui attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais? Bandeko balandi tozoko bakaka na kati ya mokanda bayebisi biso boy. Alors dans les autres lieux il n'y avait pas de traces d'électricité. C'était l'obscurité totale. Je pense que les anciens habitants de dites communes ne vont donc pas me contredire. Tolobi yango to pesi bino kaka exemple na commune ya Makala quartier Mabulu 1 Mabulu 2 lelo na 2022 nde bazotia courant ya SNEL. Bandeko balandi souffrance et bandi leloté. Misère et bandi leloté. Eza ne sika yonge bandeli. Et kozala pasi lelo soki to ko attribuer misère na biso na mitu ya ba dirigeant na biso. Tozonga kaka na kati ya mokanda malembe tokende bongo koyeba makanisi ya mokomi mokanda evandi ne sika nini pe pona nini akomeli biso mokanda oyo à qui attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais? Bakomeli biso boy concernant la pauvreté des foyers. Plusieurs foyers ne parvenaient pas à se servir même de la lampe tempête par manque de moyens. Ils utilisaient des lampes fabriquées à base de boîtes de lait déjà consommées ou d'insecticides déjà utilisés, communément appelés mwinda ya kifuantsoni. Bandeko balandi lelo kudu tango mosusu tokomi ko utiliser ba torche. Mais ba mama oyo ya kala ba kuluto ya kala bane ko teka na ba wenze même na bandako. Ezaki tango mosusu difficile ya kozana ba lampe tempête to bane ko utiliser ba mwinda ya kifuantsoni. Boyi ba mwinda ya kifuantsoni. Bandeko bolanda biso ba for ba manzanzango wana. Ba toboli yango lidusu. Batie moi tio moko na kati bazui kitaba liputa ba kati ba lingi ba kolisa kati tio wana bazui pétrole batie ba pelisi to bane pe kona na ndako bokola mkola tongo boye bazolo ekomi mwindu na kati po milingane koti biso na bazolo na kati ya mboka o esalema mokomi mokanda komeli biso boye communément appelé mwinda kifansoni. Dans la plupart des foyers il y avait au moins des matelas fabriqués à base de pelouse, tandis que d'autres foyers manquaient même les moyens d'en s'en procurer et dormaient sur les nattes ou encore sur les cartons étalés sur les sols. Bandeko balandi kaka ne leko wana yambo kutu président Kabila honoraire ayane bonga tozaki na bambeto wana ko sala bazui elamba batongi bazui ba matiti bakodisi na kati bakulutu bawalanda biso bayiba mbeto wana malgré zalaki moins cher mais ma bota mususu bazalaki na makoki te ya kozwa yango abane kolana ba carton maye wana kino lelo pezo koba pona nini ezokoba po eza na baye moko bavandi quelque part basala ba mécanisme belé basala ba système politique ya makasi o ezosala ete ba maintenir ba pays Afrique na kati ya souffrance pe na kati ya misère absolue. Totangela ki bino na charte de l'impérialisme. Maintenir ba pays Afrique na kati ya souffrance pe na kati ya misère. Bandeko balandi tozalika kokoba na kati ya mokanda na biso. Kaka na kati ya mboka na biso mokomi mokanda komeli biso boye. Vers les années 1961, 1963, puis les années qui ont suivi, il y a eu le phénomène du Bambanzungu qui a régné et qui continue jusqu'à présent à cause de la pauvreté des gens qui ne parviennent pas à renouveler les objets et ustensiles de cuisine déjà usés. Par exemple, casseroles, gobelets, assiettes. Dans la plupart des foyers, lorsqu'une casserole, assiette est trouée, après l'avoir utilisée plusieurs fois, au lieu de la mettre hors usage, vous verrez que les effets de la misère recommandent aux gens de boucher ces trous à l'aide de l'itaba ya elamba, yambodi et morceaux de tôle, etc. Et pourtant, ce sont des matières mal propres pouvant provoquer des tétanos. Nabandi ndenge tozoloba boye bakulutu bazolanda biso baningisi mutu pe baseki.
Na mboka oyo ezalaki nzungu etoboki bakotinda mwa kino kudi lelo ezosalema. Yaye buka nanu matembele bazwi matembele baniki yango balekisi na se ya nzungu esika etoboki. Bazozwa goudron bazobambela yango nzungu. Kino lelo mbodi baelema oyo ya babataka na babatterie. Bazwi belema wana batyango na moto eyanduki. Bazobambela yango banzungu, bazobambela yango basani, bazobambela yango banzungu, bazosala yango même banzungu. Siko zwa belema oyo ya batterie oyo ezalaki tango na contact na acide. Bosaleli yango nzungu, bozolamba na biloko, bozolamba biloko na nzungu oyo ya bongo. Ils ont dégagé ma matière nini pour la contribuable na santé to et détruire ba santé na biso. Bandeko balandi koyoka bozo pesa pasi pe mawa. Zo pesa pasi pe mawa. Na mboka oyo totia bakai na kati ya sachet ya sukali. Pour ça que ezalaka te. Na mboka oyo bana classe batambola makolo ngulu. Toyebi ke usine ya Bata installé vraiment ba magasin na mboka na biso, soki toza na bonne mémoire na ba 1936. Pour usine wana ya Bata ezalaki créé na 1931. Mais na mboka oyo kino tokomi na ba 1965, bato bazotambola makolo ngulu. Kino na ba 1980, bato bazotambola makolo ngulu. Na mboka oyo phénomène visible sauté. Phénomène mabata changer couleur na mboka oyo salema. Bandeko balandi kotala mai ya boye na kati ya mokanda to mokomi mokanda zo komela biso ezopesa pasi pe mawa. Na mboka oyo bato balia fufu ya madaila. Tant on a kulutu bonabi kulutu fufu madaila eza nini? Ezaki fufu moko ezaki na couleur ya mabe koleka. Tango crise ekotaki awa na kata ville province ya Kinshasa. Fufu na uta mingi neteni ya Congo foi. Fufu ya madaila. Na mboka oyo bato balokota biloko na ferme debout. Esika lelo stade de martyr ezwami lelo. Bato balokota biloko na kati ya mboka oyo. Bandeko balandi zo pesa pasi pena mawa tango lelo tozo pesa to tozo ko attribuer ba responsabilité nyonso ya pasi na biso na kati ya ba dirigeant na biso. Nzoko ta tozo sala bongo tozali ko livrer bango na maboko ya monguna. Tozo ngaka na kati ya mokanda pambate mokanda loko eza liboso na biso tokoloba mingi te tozonga na kati ya mokanda po toyeba likanisi ya mokomi mokanda kolanda mai ezali kokomela biso mpona kotalisa nani yango azali responsable pe cause ya ba misère na biso. Concernant la mortalité, à cause du taux de mortalité élevé depuis l'époque coloniale et qui progresse jusqu'à présent avec des cimetières qui ne cessent de s'attendre, à commencer par celui de Kassavoup, à face de l'IPAC, Ngiringir, Njil et Kabinda qui sont saturés depuis l'époque coloniale, suivi de celui de Kitambo après l'indépendance, Kimbateke, Kintsuka et de Mbeteke après 1990. Puis s'installa le libéralisme des cimetières. On enterre désormais partout, au cimetière de Kinkole, Baumbu, etc. Ainsi, par crise des cimetières, excès de morts et souffrances en matière d'enterrement, il s'instaure forcément la reprise d'enterrer dans les anciens cimetières déjà saturés tels Kakitambo, Kintsuka, etc. Pendant 52 ans d'indépendance, les cimetières s'inondent de morts. Connaissez-vous la superficie d'un cimetière? C'est un hectare, alors qu'un hectare vaut 100 mètres carrés. Si pour une ville, des étendues en hectare se remplissent rapidement, alors combien de personnes meurent quotidiennement?
Pour ça, essayons de comparer l'évolution des cimetières ici à Kinshasa pour voir comment la mort ravage les Noirs en masse depuis l'époque coloniale. Lelo, bazo kunda bandeko la système bazo benga étage. Bakunda moto na se, bakotimola sous lelo libulu na profondeur te. Soki bandeko kunda motango moso batimoli 2 mètres, 3 mètres, lelo exemple bakotimola kaka 1 mètre. Pour bayebi que soki bakoti na profondeur ya 3 mètres, bakokuta ta moso nzoto moso ekundama na profondeur wana. Po na nini? Po ba cimetière ici etondaki. Mais de fait que bazo kufa moins mingi. Et salike esika o bakundaki mutu ba bandeli lisusu ko rekunda lisusu. Bandeko balandi. Mokomi Mokanda alobi ete bateli biso bililingi na sima kolanda mai o balobi concernant mortalité tokende bongo koyeba lolenge nini biso bayindo tozali bongo kokufa wuta avant même arrivé ya président Kabila na pouvoir pona nini te toloba lelo président Félix Tshisekedi Tshilombo tozonga kaka na kati ya mokanda basali biso croqué na bandi bozo mona yango na nzela ya bilili. À l'époque coloniale avant 1960 pour les blancs période avant 1960 nombre de cimetières pour les blancs ezalaki moko cimetière ya Gombe ezalaki te saturé avant 1960. Avant 1960 pour na biso bayindo tozalaki na 4 cimetières. Cimetière ya Kasavubu, cimetière ya Nguringir, cimetière ya Njil, cimetière ya Kabinda. Oyo lelo esika babengi cité de la RTNC. Tous les 4 cimetières wana totangi. Cimetière ya Kasavubu, ya Nguringir, ya Njil pe ya Kabinda avant 1960 nyonso etondaki. Bande ko bande toyebi que l'époque coloniale avant tozo indépendance ba mindele bazalaki mingi na kati ya mabele na biso. Tango tolobaka Kalina to Gombe wana nyonso ezalaki habité na ba mindele. Toye na Fokobel ba mindele bazalaki. Tokei même na Ngaliema na Binza Pigeon nyonso wana ba mindele bazalaki. Mais bazalaki na cimetière moko cimetière ya Gombe. Total la superficie ya cimetière ya Gombe. Comparé à ngona cimetière ya Kabinda, cimetière ya Njili, cimetière ya Nguringir, cimetière ya Kasavubu. Et pour la période où on a avant l'époque coloniale, bayindo bazalaka mingi te awa. Pour ezalaki avant kota awa, faut en a séjour soko witimboko ye awa. Bandeko balandi. Mais 4 cimetières saturés. Mais mondele kolanda masse o bango bazalaki na awa, cimetière ka moko ya Gombe. Et tondaki te. O elakisi ya solo moto moyindo ba bebisaki ye babomaki ye utakala. Pamba te mondele ndenge toyebisaki bino ke atiaki ba mécanisme nyonso ba système ya makasi oyo kosala ete moto moyindo akufaka ebele akoka kozwa ta tango moko te ya moke pona bolamu ya mabele na ye. Cause pe responsable ya ba misère na biso. To poussa na kati ya mokanda balobi après l'indépendance considérons une période de 30 ans soit de 1960 à 1990. Comparaison kaka ya to ya mortalité. Il y a ba cimetière. Ba ibisi biso pour les blancs riches et au cadre noir. Oto benga ki ba mindele ndombe pa maté dolanda ka documentaire moko o elekaka même na voix télévision pe na ba chaîne mususu. Po moto moyindo ba benga évoluer et sengeli a copier comportement ya l'homme blanc et lobeli et lateli ne ba ko benga évoluer. Siko cimetière ezalaki pona ba blanc na ba yindo o ba benga ki soit disant ba évoluer na période de 1960 à 1990. Combien de cimetières? Cimetière Kamoko, cimetière ya Gombe. Et eux qu'on a saturé après 30 ans. Mélanger les blancs
et le soi-disant évolué ba noir ou ba copia qui comportement à l'homme blanc. Après 30 ans avant colonisation, de 1960 jusqu'à 1990, les cimetières ya Gombe et comme moi mouké saturé. Mais pour la biso ba noir de 1960 à 1990, nombre de cimetières au Ebakisami en dehors ya cimetière ya Kasavubu, ya Ngiringir, ya Njil, pe ya Kabinda. Bah comme ça sont 3 cimetières. Ya Minene le sous. Cimetière ya Kitambo de 1960 à 1970, cimetière ya Kimbateke de 1970 à 1980, cimetière ya Kintsuka de 1980 à 1990. Bah cimetière voilà tout le monde a cimetière ya Kitambo, total espace ya cimetière ya Kitambo. Tala cimetière ya Kintsuka. Total cimetière ya Kimbateke le lenge ezali na ba etandi ya kosa masikiti. Mais de 1960 à 1990, tous les 3 cimetières les plus vastes que Gombe sont saturés pendant 30 ans. Et tant que vous avez battu la cimetière ya Kitambo, ya Kimbateke, ya Kitsuka, toyeba que la cimetière pe ya Kasavubu. Bazo koba kaka na kosa la système ya étage. Et kino lelo malgré cimetière ya Kitambo et Tonda depuis 1990. Mais kino lelo bazo kunda battu na cimetière ya Kitambo. Total la ndenge nini moto moyino azo kufa. De 1960 à 1990. Président Kabila n'a pas eu pouvoir. Nous sommes préparés par l'homme blanc. Azo kote la biso biloko beba biloko polo na nzela ba vaccin na nzela bieto zali kolia. Oyo zali ko bebisa ba santé na biso. Oyo ça que taux ya mortalité bolimbisi toujours flèche nango etalika alikolo. Bandeko balandi. Après 1990, libéralisme des cimetières. Mbeteke après 1990, Tobandi, Lelo, ba cimetière est comme belé. Lelo ba cimetière est comme belé. Bandeko balandi, malgré ba cimetière est comme belé, ils ont tonda kaka. Mais ba cimetière ils ont déjà saturé et tonda qui déjà. Bazoko ba kino lelo kokunda kaka. Total à l'olenge, le poso pembe, a piégé, personne comme on a piégé l'homme noir pour maintenir bango na kati ya souffrance. Souci à le poso pembe zalaka a exterminé l'homme noir pour a récupérer ma belé na biso. Bandeko balandi kolande la maille otolobeli concernant la mortalité. To se poser ba question biso na bino poto yeba nanaza vraiment responsable ya mayowana. Ba poser biso question. Dans tout cela, ça tenir compte du nombre important de Kinois qui meurent à Kinshasa et qui sont inhumés dans les provinces. Dialoguons. Encore moins le président Kabila n'est pas responsable de ces fléaux. Aujourd'hui, concernant le départ massif des Congolais vers les tombeaux, ça date d'avant 1960. Ainsi, les causes sont multiples. Mauvaise alimentation, accidents de circulation, dus par les matériels de transport déjà déclassés par les fabricants, des aliments et médicaments périmés, vendus et consommés par l'innocent peuple. Et pourtant, c'est ça la source de plusieurs autres maladies, puis des maladies injectées par nos prédateurs. Certaines pharmacies transformées en boutiques, où les vendeurs ne sont pas des pharmaciens, habitués à substituer les produits prescrits dans l'ordonnance dans les soucis de récupérer à tout prix de l'argent auprès de l'acheteur. Des pharmacies ambulantes sur les marchés avec les produits exposés au soleil et à la poussière au risque de rendre ces médicaments indésirables. Des dispensaires polycliniques transformés en mouroirs où les malades viennent se faire tuer à cause de l'imprudence, parfois de l'expérience du corps soignant. Surtout
que ces malades sont considérés comme des clients des cliniques, hôpitaux transformés en milliers d'affaires florissantes où il faut s'occuper d'abord des malades qui ont les moyens, les démunis succombent. Bandeko balandi ndenge toyebisaki bino buku oyo ezali mozindo makasi. Tango mosusu na émission moko mibale tokoka kosilisa yango te. Kasi ezali kopesa mawa pe pasi. Nini tokoyebisa bino bandeko balandi? Kolanda mai totangeli bino na buku oyo. Totika ko exposer ba dirigeant na biso. Même moboti na kati ya ndako po akende liboso esengeli azwa soutien ya bana na ye pe soutien ya mwasi na ye. Mais soki moboti azosala effort bana bazo contribuer te pona bolamu ya libota moboti wana kokende liboso te. Tozwa mwanda kisa moko bovani na kati ya lopango bana ya bavoisin bakoti na kati ya lopango na bino babandi kobundisa papa na bino esi akoli to papa na bino ka babandi kobundisa ye. Bino bana isika bovani na lopango botali ke bana ya bavoisin bazali ko menacer papa na bino. Na bandi ata bobandai ko swana ata bobandai ko se distraire boko tika nyonso bobandai ko sala po boya ko défendre papa na bino. Mais boni biso ba africain ba dirigeant na biso bazo pesa bango mitinde zo wita par-ci par-là na orient na occident. Mais biso population to kangi monoko. Au contraire, tozali ko finga pe ko contribuer na mabe na ko zanga ko soutenir ba dirigeant na biso. Souffrance na biso ezali ko wite pa ya ba dirigeant na biso te. Au contraire, ba dirigeant na biso balukaka tango nyonso bolamu na biso. Mais nini ebangisaka bango po baza na soutien intérieur te. Po bazo tala kina komimisa makanisi ya malamu. France a lobby, États-Unis a lobby, Allemagne a lobby, Angleterre a lobby, Chine a lobby. Et si la population telema, alors que c'est pas question. Mon canot déjà ça joué ezali pour la bolamu na biso. Pays moko oyo koloba, biso to ko telema, pe to ko kata relation na bango. Ne kaka fumukusa witi koloba dernièrement awa kolandela ba piste de solution pour na kolongola mboka na biso na kati ya crise. Mais population esika oyo tozwa mikano ya bongo, tozala basungi ya bakonzi na biso te. Toyebi lolenge kan to finga président honoraire. Tolobaki on émission e bandeli. Seul mutu o azana 5 nationalités. Ezali président honoraire, président Kabila. To finga ye Tanzanien, Burundi, Zambien, Rwandais. To loba ba nationalité nyos to finga bango na yango. Mais soki to soutenaka bango. Nde tango mosu bazaki balingaki balonga tango mosu na mai oyo lelo tozomona nango lelo. Lelo pe président Félix Tshisekedi Tshilombo aye. Esika oto tsa bango maboko. Mais to côté de sous la kaka na même distraction. Tozo nyokwama, tozo liate souffrance pasi. Mais bande ko balandi, nana zali derrière, nana zali cause, pe nana zali responsable. Tango nyoso ba dirigeant Afrique, bazwa kama kanisi ya malamu pona bolamu ya ba africain, ba occidentaux ba telemelaka yango. Ba telemelaka yango. Mbuta Lumumba aluka bolamu na biso. Indépendance ezala totale. Soki mondela ozana mabele na biso, il faut atambola na sima na biso. Lelo kutuko kamwa na sonité Belgique andimi kozongisa lino ya Mbuta Lumumba. Mais soki population ezalaki conscient. Soki population ezalaki consciente, ne leko oyo. Po mobomesi amonani ndenge bakokola so balobaka lisese moyibi bakangaka ye awa te poso batiebo ya kokima me bakangaka ye awa. Belgique le to kangi awa pesi lino lokelakisi ke yembu ta boma Mbuta Lumumba. Apesi na misalo na biso ezaka na ba mise na bango o bazwaka awa. Soki population ezalaki consciente ne leko oyo. Nde tozo revendiquer kola na mai Belgique asana mboka na biso. Mais tozaka wana pona kofinga ba dirigeant na biso.
au dirigeant oyo azana mbongo boy o azana boy mais malgré maye o Belgique asana mboka na biso destruction oyo asala awa bandeko balandi cause ya souffrance na biso pe ya misère na biso ezali ba dirigeant na biso te ezali libanda tout en charge de l'impérialisme tokomona politique nini mobimba basala politique mobimba ndenge ni batambosaka ba pays Afrique yango komona ke na France eza politique na bango vers RDC politique ya France vers Sénégal politique na bango vers Afrique donc batam expert mobimba o bayekolaka RDC bayekolaka Sénégal bayekolaka Burkina Faso bayekolaka Mali bayekolaka Angola bayekolaka Congo Brazzaville benga mi Congo fois batam expert mobimba bayekolaka yango komona sommet mobimba ba organiser France Afrique kota la pays lokola France abengisa ba dirigeant sur Afrique bandeko balandi tano maya bongo esengeli population tozwa conscience boko bana kopesa émission mikanda ya boyebi confiance na bino tokobanda koyela bino ka mikanda ya kitoko topesa bino ba adresse na avenue Ngiringi numéro 54A bokende kuna boluka mikanda soit bobenga ba numéro oyo eza affiché na ba télévision na biso et c'est beaucoup de ça la recherche dans la bibliothèque beaucoup de temps attend sur ba mikanda mususu ozo ko apporter nango rien comme solution na mabele na biso bo consulter ba mikanda o na ba adresse to pesi bino boko pesa biso réseau to ko révolutionner penser na biso o ko permettre biso zo ba koki et ko sala été to défendre mboka na biso pona nini te mabele ya Afrique tozongisi matondo ya mingi na mokomi mokanda oyo fumukusu kya muzala pana na ngola pamba te mikanda o bazali ko komela biso bandeko mingi bazali ko benga pe bazali vima kozwa conscience ya malonga na mikanda oyo tozongisi matondo ya mingi na bino bazali ko koba kolanda biso pe kopesa confiance na émission mikanda ya boyebi lelo to koba ki kaka na mokanda oyo à qui attribuez-vous la cause et la responsabilité de la misère du peuple congolais tozongisi matondo ya mingi pai na bino matondo mingi na équipe technique kuna tokoki bon komona tata kwaku ya kala uliso ya ngozulu pona nini te kwanga ya tolula mokena misu me pasi na kosilisa tata mbala matadila pe tobosani te tata ntimba silovondi mpose o basalaka ete émission mikanda ya boyebi ekomela bino na kitoko nyonso biso na bino tokutani na manaka ezali koya na mokanda oyo lisusu ekolamusa biso makanisi pe kokotisa biso malamu na tina ya kodefendre oyo ezali bongo mabele na biso ya Afrika matondo na baso Africa,